Père euh, Freddy Nsoki ye azala ndenge na basourire donc osentir présence ya nzambe ezali awa ah, sac na simba nga susu te abanda ndeni si je vis ce n'est plus moi mingi mikolo tozolanda trop ozolobela biso naître d'eau et d'esprit pour hériter c'est naître d'eau et d'esprit pour hériter okoherite nini bomengo batata na biso batikela biso batongela biso babuilding bamapanguherite yango eza royaume de Dieu, royaume de Christ. Ah, eza nde royaume eza royaume c'est ba mapangu te pourtant toyoka héritage oyoka oh papa bango atikela bango mwa te mapangu mona nini. Bon, c'est lui qui voilà pourquoi on dit il faut naître d'abord d'eau et d'esprit pour hériter. Sikoyo bakotoare bandeni ke moto aza ya Nzambe. Oui, mwana oboti aza na trait na yo. Hein? Aza na trait na yo. Donc moto aza na Nzambe, il faut aza na trait na Yesu. Batrait ya Yesu ezala nde. Batrait ya Yesu. Yo ozoba bato baluka mpo bazwa lipamboli Jacob azwa lipamboli eza. Mais lipamboli ya, ya Jacob ezalaki ezalaki ya kibuyibi. Vie ya kokosa, vie ya, ya kindumba, vie ya masanga. Oza nani? Oteki droit de naissance na yo. Oza impudique lokola Ezau. Aza mwana moto te mpo akosa ngai abongwani mpe te mpo awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien ayebanaki te kokoma mokonzi atako bapakolaki mafuta na mosakoli lelo ya yo bolingo ebateli le nazaret lipamboli oyo emonanaka te mpe limamaka nde elobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesitana elongo na nzambe oyo babenga na makomi Il envoya sa parole et sa parole leur guérit ndenge maloba nzambe elobi na biso. Merci na bino nyonso tout bandeko balandi ya Les Nazaréens TV partout dans le monde esika nyonso boza bino oyo bomesana bo préféra kolanda biso. Merci na la princesse de l'éternel maman Tiffany Mokwa eh, humble servante ya Nzambe. Merci na bana États-Unis nyonso bana Afrique du Sud. Merci na famille Kiasiswa Mobimba. Merci na DG Nzuzi na Chris Yenga ba téléspectateurs ya les Nazariens TV ba mesana mingi kolanda biso. Voilà lelo toza na émission na biso ya table sainte boyebi ndenge tomesana koyambela bino basali ya Nzambe ya nguya toujours mpo na kokolisa boyebi na bino mpo na kobikisa ba âme na bino pamba te Bible elobi il envoya sa parole et sa parole leur guérit donc cela veut dire que maloba Nzambe ebikisaka efongolaka bato mémoire efongolaka yango moni diable alingaka te bana nzambe bazala na baconnaissance ebele lelo toza na mosali ya nzambe le pasteur fredi nsoki ya église euh, évangélique maranata vision évangélique maranata jésus revient bientôt na ye nde tokopartage maloba nzambe na ye nde lelo akoedifie lisusu peuple ya nzambe botikala toujours branché avant ça tozosenga na régie babalancele biso musique c'est parti Allez, katela, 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 kaka, kaka. Yambalo ya taba pasteur bakokata. Allez, katela, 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 kaka, kaka. Bina na yo, bina na yo. Yambalo ya taba ministre bakokata. Katela, katela, katela. Tozokatela Nzambe losako na se sikoyo. Tozokata losako sikoyo kuna. Nalingi nakatela Nzambe losako. Losako, losako, losako. Losako awa. On y va. On y va. Allez, katela, katela, katela. Allez, tozozonga sikoyo, tozozonga boye. Tozozonga boye. Tozozonga, tikelanga nzela. Tikelanga nzela. Tikelanga nzela. Nazozonga, s'il vous plaît, tika nzela. Yoka, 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 yoka. Olingi libala. Olingi kobota. Olingi mosala. Mpo na nini? Ah, ah, ah. Si, si, si. Merci beaucoup nayebi ke musique oyo esali lisusu plaisir makasi na DG Nzuzi na Chris Yenga esika nyonso baza plaisir eza ya makasi na famille Kiasiswa mobimba bana poto ya tongo nayebi ke place boza boza vraiment ya kosepela nde na annoncaki bino toza na mosali ya Nzambe pasteur euh, Freddy Nsoki ye azala ndenge na ba sourire donc sentir présence ya nzambe ezali awa nzambe apesa biso esengo libela en tout cas soki otali omonaki ata ah. nazalaki na mawa mawa wana fo esila ata ozali na baproblème omonaki ya deja tozwi solution makambo eza deja ya avec jésus esengo ezala kaka eh, donc omona mpasi na ngai eza mpasi eh, mpo oyo aza kati na ngai donc mhm. akomisa ngai motu na esengo donc bapasi nyonso esila mm. eh, donc même dans sac na simba nga susu te abanda ndeni si je vis ce n'est plus moi mm. c'est jésus christ qui vit en moi mm -hmm. donc nakoma désormais ya yesu nakoma un na yesu donc bana bana nzambe yo mpe luka okoma un na yesu donc kota na alliance na yesu mpo nzambe abanda kodefendre yo mm. oyo mopepa corona ekomona yo te ekosimba yo te parce que odépendaka na nzambe donc c'est vraiment ça maman bonjour maman na ngai donc na bonjour na bato nyonso bazolanda biso ok pasteur fredi boni santé boni mosala nzambe oui ça va nyonso eza bien na ngolu ya nzambe église eza bien église euh, mission évangélique maranata napesi papa na ngai molimo mhm. mon père de la foi évangéliste josué lokamba konzi esika azali papa mbote na bato nyonso église mema partout na monde na pasteur didier lokamba napesi yo mbote na mwasi na ye mbote na bino donc partout na monde napesi bino mbote. Pasteur Freddy, tokota na sujet na biso mokolo ya lelo yango bana Nzambe bazelaka mpo bazala édifié na, na, na maloba Nzambe nayebi ke yango ememaka esengo yango ememaka kimia. Amen. Je sais mingi mingi mikolo tozolanda trop ozolobela biso Maître d'eau et d'esprit pour hériter. Amen. Ozoloba loba ngo trop mikolo toyebi te misusu bazoyoka te mais baza na basuspense naître, hein, naître d'eau et d'esprit pour hériter soki okoki koexplike mpo eza na bato mosusu bayokaki yango mais bazwaki vraiment temps te ya kolanda babaloba wana. Merci beaucoup euh, maman na ngai Delphine Nzambe apambola yo. Notre thème d'aujourd'hui c'est naître d'eau et d'esprit pour hériter. Okoherite nini? Bomengo batata na biso batikela biso batonga biso babuilding naloba herite yango naloba na Bible. Voilà. Natanga na Ephésiens chapitre 5 le verset 5. Bible eza koloba nini? Car sachez-le bien, aucun impudique ou impur ou cupide, c'est-à-dire idolâtre, n'a d'héritage dans le royaume de Christ et de Dieu. Mm. Donc, euh, héritage, non, mais le royaume de Dieu, royaume de Christ. Ah, ils ont des royaumes. Ils ont royaume, c'est. Ba mapangu te. Pourtant, tu as héritage, oh papa, banga tikela ba moi de mapangu mon ami. Bon, celui qui est en Jésus, ouais. habille premièrement aux Anini, tous senti, premièrement le royaume. Mm. Hein? C'est-à-dire la vie éternelle, le reste, au banda, mituka, nyonso, ozwango na sima. Mm. Mais d'abord, ce que tu dois hériter, c'est la vie éternelle, le royaume de Dieu. Mm. Et na kati ya royaume nyonso ezali. Mabala eza na kati, bana eza na kati, misala, donc santé, mwasi, bana nyonso ezali. Voilà pourquoi tu dois naître d'eau et d'esprit pour hériter au Nzambe, hein, abongisela ba héritier selon Jésus, les héritiers en Christ. Omona, et c'est ça ce que nous allons parler d'aujourd'hui. Ok. Merci beaucoup, pasteur. Parce que yesa mutu par exemple aza aza impudique, atambolaka na na vie ya masumu, est-ce aza mwana Nzambe? Voilà pourquoi on a dit il faut naître d'abord d'eau et d'esprit pour hériter. Omona, donc so oza oza nanu oza nanu ya Nzambe te, mo hérité makambo yango eza te. Omona, eza kwa mama na nga Delphi. Sikoyo toyeba ndeni ke moto aza ya Nzambe. Oyebaka moto oyo aza ya Nzambe. Biso bapase tojugeaka mingi mpe na apparence. Omwa omonaka moto telema aza loyenge loyenge, mobulu mobulu, omonaka swe nde nini, mais toyeba sikoyo nde nini. Babaka nini? On reconnaît l'arbre par ses fruits. Mpona yeba ke moni bilongi ya defi oyo mwana oboti aza na trait na yo, aza na trait na yo. Donc moto aza na Nzambe, faut aza na trait na Yesu. Batrait Yesu ezala nde? Batrait Yesu, c'est Yesu biso totalaka ye na film, azala suki ebele, Yesu mwa munde. C'est-à-dire que celui qui n'est pas enfant de Dieu, c'est-à-dire que toza bana Nzambe na foi mpe en esprit, hein, c'est donc soki, parce que l'homme est dominé par l'esprit. Alors toza na deux forces na mokili, toza Satana, toza na Nzambe. Alors soki moto aza na esprit ya Nzambe, ye nde aza ya Nzambe. Soki oza na esprit ya Satana, oza na esprit ya Satana. Moto oyebaka ndeni aza Satana, oyeba ndeni ke oyo akuluna, oyeba ndeni koya président de la République, oyeba ndeni oyo aza pasteur, oyo aza soldat, elamba alati. Omona, oyebaki moto aza soldat, colonel, na elamba alati. Nde mo mpe mwana Nzambe, mpo bayeba mwana Nzambe eza na elamba alati. Elamba nde nini? Fo tolataka barobe ntina makolo, totambolaka ezosokola. Les vêtements dont je parle, c'est les fruits de l'esprit. Omona, les fruits de l'esprit, le Saint-Esprit apesa yo. Aza mwana Nzambe, ozala revêtu na fruit du Saint-Esprit, ozala revêtu na Saint-Esprit et on doit produire makambo bana Nzambe basalaka. C'est-à-dire tomona bolingo kati na yo, tomona impudicité te, tomona mensonge te, tomona vérité kati na yo, tomona pardon kati na yo, tomona douceur, compassion, justice, vérité kati na yo. Omona les vêtements que nous devons porter. Et donc comment, voilà pourquoi Jacob, Rebecca sa maman l'a fait porter les vêtements d'Ésaü, les vêtements des premiers-nés, pour hériter, pour prendre la pour être béni par Isaac. Faut Rebecca latisa yo nini? Les vêtements d'Ésaü, les vêtements des premiers-nés. Et je sais qu'au cours de l'émission, wana fongolela biso po tokofongola. Fongolela biso po koma olobi nao nini, pasteur? Nabi, hein? Jacob, tu veux hériter, tu veux être béni par Isaac. Isaac symbolise, eza image ya Nzambe, Isaac. Naza na Genèse 27. Hein? Pour être béni par Isaac, yo Jacob, oza premier né te, oza mwa liboso te. Parce que la bénédiction d'Isaac cherchait le premier né. Cherchait à bénir qui? Ésaü. Or, spirituellement, en esprit, en vérité, Ésaü n'est pas le premier né. Tu sais pourquoi? Parce qu'il avait vendu son droit d'aînesse. Omona, toyeba, vendre son droit d'aînesse, c'est quoi? Omona. Mais yo ozoyoba bato baluka mpo bazwa lipamboli, Jacob azwa lipamboli eza, mais lipamboli ya Jacob ezalaki ya kimoyibi. Bon, yo yo yango. Normalement, il fallait, soki totangi na Bible, normalement lipamboli ezalaki ya Ezau, mais Jacob ayaki na ndenge akimoyibi mpo azwa lipamboli. Sikoyo yo oyesi biso ke mpo tozwa lipamboli. Nous sommes héritiers selon la promesse. Rebecca ere abotaki bana mibale wana, ayaki na promesse. Nzambe ayebisaki eke deux nations eza kati na yo. Na deux nations wana ezalaki nani? Jacob na nani? Na Ezau. Or promesse ya Nzambe, moto azwa ahérité makambo oyo Rebecca ayebaki, c'était qui? C'était Jacob. Omona sikoyo na plan ya Nzambe oyo bien, omona moyibi ezaki moyibi te. Omona, c'est le plan oyo Nzambe alingaki. Les seules manières ya kohérité yango ezalaki kimoyibi te, parce que malédiction nyonso moto andimaki ozwa yango eza nani? C'était Rebecca. Elle avait la révélation. Wana poterie ya papa ya mwana ti. Nakoso te, mama na ngai. Moni, mama nyonso alingaka bolamu ya bana ne nyonso. Moni, Ezau aza mwana ya Rebecca, Jacob est le même. Mais pourquoi Rebecca favorisait Jacob? Parce qu'elle avait la révélation. Asali oyo Nzambe alobaki asala. Omona, c'est Esaü. So otali même la histoire, ozongi nsima, Esaü attristé ses parents, aki sujet ya amertume mpo na papa na ye na, mwasi na mama na ye, parce que bande kozwa basi étrangère, abalaki basi mosusu. Omona, la Bible même nous dit qu'il ne faut jamais attrister le Saint-Esprit, parce que nous allons parler de Rebecca comme l'image du Saint-Esprit, parce que Rebecca a préparé qui? Jacob a hérité de son père. Omona, na otangela oyo na nazonga nano ebandeli. Pourquoi nous parlons de naître d'eau et d'esprit avant nakota barévélation mosusu? La Bible dit ceci dans Jean chapitre 3, le verset 5. Jésus répondit: «En vérité, en vérité, je te le dis.» Si un homme est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Donc, pour kota na royaume ya Nzambe, il faut zani naître d'eau et d'esprit. C'est-à-dire que moto olanda ngai, il faut premièrement, il faut croire en Jésus-Christ. Moto andimeli Yesu, andimeli Yesu, nde epermettre asala nini? Azwa baptême d'eau et d'esprit. Omona. Et voilà pourquoi Bible eza koloba awa, mpo zwa okota na royaume, mpo hériter, il faut ça nini? Onaître d'eau et d'esprit. Et kobanda konaître d'eau et d'esprit, bandi na ondimi, opesi vino na Yesu. Et processus wana ya kopesa vino na Yesu, nde okozwa baptême, tokoimpose maboko likolo na osala nini? Ozwi Saint Esprit, mpe Saint Esprit akomi kotambusa yo. Omona, oh, moto aza conduit na esprit, ye naza mwana Nzambe, aza koappartenir na Nzambe. Omona, mais moto aza mpe conduit na Satana, aosala makambo oyo Satana, esprit ya Satana etinda ye, aokosa, aoyiba, tout ça parce que aza conduit na esprit mosusu, esprit mabe. Omona, voilà pourquoi eza conseil mwana Nzambe, oyaka église oluka obotama. Koya église te mpona osala nini? Ozwa libala na okende. Yaka église mpo osala nini? Ozala okóma mwana Nzambe. Koya église te mpo ozwa barichesse nyonso ekotikala, eza éphémère. Oyebi ke tofongola parenthèse, bana Nzambe mosusu bakoma église, moto mosusu akoma osambela Nzambe, akopesa Nzambe 6 mois, so opamboli nga te, ntuka nga nao tobebani na oya na ngai so église. Rendez-vous, rendez-vous, ozwi libala wana, sikoyo mobali akomeli yo, akomeli yo, nayebi te, aboteli yo maseke na ndako, nde koluka Nzambe mbango. Voilà pourquoi eza avantage kozala moni, kozala mwana Nzambe, parce que Yesu, imagine Yesu, soki otangi na Marc chapitre 4, Yesu ayebisi badisciple na yo: "Allons sur l'autre bord." Apesi bango promesse, tosala nini? Tokende na ngambo mosusu. Mais bakomi na ngambu, na katikati ya mai, mopepe, donc mbonge ye, vent, tempête s'élève contre bango, mpe mai ekomi kokotela bango mpo basala nini? Badinda. Jésus azalaki wana, alali. Avantage ya kozala na Nzambe: lorsque il y aura des vents, des tempêtes dans ta vie, olamusa Yesu, mpasi selon mopepe nyonso. Omona, sikoyo soki oza na bonne relation na Yesu, obanda wapi? Oyebisa dernièrement nalobaki, Lazare abeli, parce que bazalaki na bonne relation, batindi sango. Yo sikoyo oyebisanga, oso oluka Yesu, oyeba te obandela wapi to nini. Yo bama nanga, so bakangi nga lelo, so naa na relation na général, na obenga général wana: "Papa, papa, yo sunga nga parce que bakangi motuka na nga, bakangi nga boye." Yo soki oza na relation ni na général, parce que Nzambe aza général, Nzambe aza médecin, Nzambe aza nyonso mpo na biso, aza banquier, aza boss. Même soki ozanga, obika: "Ah Seigneur, mwana ozanga," aopesa. Omona nga lona nolela, ah, Nzambe asala. Mama na nga, napesa nabetelo témoignage. Jour moko boye, mama na ngai, fo nafuta mbongo ya ndako lokola alobi lelo nayaki na mbongo, fo nafuta, nazwi mpe na mbongo mpo nafuta. Normalement nafutaka bale 5, nalekisa ye mwa bajour parce que mbongo ezala te. Nazwi mpe mbongo yango, fo nafuta lobi. Nayaki na kati ya église dimanche, nafuta mbongo lundi. Papa na mama na nga Delphi, Nzambe ayebisi nga: "Zwa mbongo ya ndako, sa nini? Pesa yango offrande." Mbongo nyonso ya ndako napesa offrande. Soki nayebi te lobi fo nafuta, nazwa mbongo wapi? Tellement na mesa na otosa, c'est comme Abraham, Nzambe esepesa Isaac. Wana otosaki mpo oyebaki ya motu moko alakaki yo déjà ozwa mwana ozongi. Lorsqu'on aime, on prouve, hein? Voilà pourquoi Abraham a donné Isaac, hein? A offrir Isaac parce que ayebi Nzambe na ye, Nzambe asala alliance na ye. E natosi, napesi mbongo nyonso, e navandi nanga ngaka motu bazaka motu namoka ezali Nzambe, nakozwa mbongo wapi? Nabenga nani? Lobi funa futa mbongo ya bato. Mama na ngai, lobi namonaka na ntongo kaka me code, motu mwana France atindeli nga double ya mbongo napesaki. J'ai béni Dieu ntango Nzambe asala parce que j'avais obéi. Nzambe toso. Donc voilà, merci beaucoup. Voilà, toloba te, wana eza basecret, basecret ya kati. Voilà, pasteur. Omona, voilà pourquoi eza important mwana Nzambe asala nini? Abotama. Na otanga na Galate chapitre 3, Galate chapitre 3, le verset 26 na kiti: "Car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ." Vous êtes tous fils de Dieu, hein? Naître d'eau d'esprit pour être fils de Dieu, pour hériter. Ce sont les fils oyo bahéritaka. So oza mwana libanda, ohérité te. Ozwa no mapango, oza ndako eyindeli yo mpe kuna, mais so okufi, oke wapi? Merci. "Car vous, vous tous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ." Vous tous qui avez été baptisés en Christ. Donc moto alata Yesu, moto asali nini? Aza baptisé en Christ. Omona, orevêtu Christ. Baptisé d'eau, je parle de baptême d'eau et d'esprit. Baptême dongo eza ya ndeni? Eza oyo batya matanga? Eza nde nini? Bafaux baptême. Baptême eza na mosusu, bakokende batie matanga mpe azwi nde baptême. Te, ya le baptême d'eau. oyo c'est-à-dire que badinisi yo nzoto mobimba na maya te bazwi kaka motu apamba non mm. baptême wana na bible eza te ah eh? Eh. Oh. Faut motu asala nini bato mosusu bazwa ndeni bon ah, eza ignorance eza ignorance même baptême baptême ya au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mm. Eza baptême eza périmé. Mm. Yesu azwaki baptême wana banani bazwaki yango mais Yesu akeya Saint-Esprit ye. Comprendre? Nde sikoyo ayesi bango bosala eloko te ti ntango na koya sa nini elakisa bino nini bokosala. Saint-Esprit ye nde sikoyo elakisi bango bakomi kozwa sikoyo baptême au nom de Jésus-Christ. Mm. Omona eza biblique. Donc différence eza na bato bazwaka bazwaka baptême na au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit na bato bazwaka au nom de Jésus différence. Eza ndenge c'est-à-dire baptême mosusu eza ba baptême périmé. Hein, baptême eza baptême périmé oyo Yesu ere Mathias bango bosala eloko te ti ntango Saint Esprit akoya kolakisa bino nini bosala nde basalaki yango omona donc euh, eza je sais que autrement jour mosusu tolobela yango vraiment au long ya large parce que eza sujet grand sujet omona parce que lelo bato ebele bazwa baptême au nom du Père du Fils et du Saint Esprit omona ezalaki bien ere Yesu azalaki ere akei ekoma epérime bato bango bozwa baptême au nom de Jésus Christ omona e baptême eza te bazwi yo kaka moto apamba batie mai ape bapesaka baptême na mwana moke te bapesaka baptême moto ayebi mabe na malamu adulte ayebi ke mabe ezali malamu ezali nayo contredire biso bondeni biso bacousine mosusu mwana une année akezwa baptême kasi eza ignorance te eza baenseignement ya mabe oyo bato bazwi omona eza bato bazo sainte doctrine bazo respecte yango te omona alors na cette doctrine il faut moto azwa baptême akomi adulte yesu bakenda kopambola ye imagine yesu ya age to ya makanisi ya age mpe ya age na makanisi mpe ah. c'est-à-dire okomi mpo ozwa baptême c'est-à-dire ondimeli yesu comme mokonzi mpe mobikisi na yo mm. bapesi yo baptême mwana moke ondimela yesu ndeni omona oyo bopesaki nde ya kolia bopesi ye magie bokoti ndako ya nganga okota mais soki okomi adulte oyebi kosala bachoix omona voilà pourquoi yesu abotami bakende kopambola ye basopesaki baptême te e akomi na age nde age avancé 30 ans nde genre ke babatisi ye nde abandi œuvre na ye omona donc aujourd'hui aussi les enfants soki okomi adulte nde okozwa baptême comprendre et l'imposition de main ozwa orecevoir baptême ya saint esprit mpe na moto aza na saint esprit moto aza saint esprit te apesi saint esprit te koyeba ndenge nini moto ana saint esprit te mpo bandimi bakendaka boya bokezwa baptême toyeba nde nini ka ye aza na saint esprit te moya baptiseoyo bima impoli na église on reconnaît l'arbre par ses fruits c'est lui qui a l'esprit du seigneur oyeba ngo na baœuvre na ye na comportement na caractère na ye oyebaki oyo aza mwana nzambe aza mpe pasteur abangaka nzambe omona obike bahypocrite mpe bazalaka les hypocrites ezali bahypocrite mpe bazala kotali ye mpena donc ndenge apparence mpe ndenge azobima donc mosali ya nzambe voilà pourquoi mais na kati na ye oyo wana obimisa yango voilà pourquoi les enfants de Dieu nous avons besoin aussi de la révélation okay. tu sais pourquoi le prophète Samuel s'est trompé devant Eliab mm. na, na 1 Samuel chapitre 16 le verset 7 mm. 6 à 7 okoti Dieu nzambe atindi Samuel akosala nini akende kowendre nani David mm. akomi liboso ya Eliab abi certainement c'est lui que Dieu m'a envoyé parce que nini atali apparence na ye atali grande taille na ye mm. si Dieu l'avait pas révélé alinga awendre ye mm. mais nzambe abi ne, ne, ne prête pas attention de, de, de sa grande taille, de son apparence, parce que je l'ai rejeté. Vous les hommes, vous regardez l'apparence, mais moi Dieu, je regarde au cœur. Omona, nzambe atala mitema, c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Maman na po ebonse na nzambe demande la révélation de Dieu. Nzambe na nzambe, est-ce que oh naza na église bien, oh na église mabe, nzambe a orienté yo. Et nzambe akosi ota abombeli yo te parce que aza na posa yo ozala sauvé. Omona bana nzambe, même nga mutu na te ya yo. Prends ton temps de chercher Dieu pour oyeba si je suis réellement enfant de Dieu, si je suis vraiment pasteur. C'est ça, nzambe akaché yo te. Omona, nous sommes pas là pour tout ça aventure. Je suis là pour vous parler de Jésus. Et le Dieu que je vous prêche, c'est le Dieu qui guérit. Ah, change la vie, nanga, bolanda témoignage nanga. Omona, j'ai allé à l'église, mais qui né doté d'esprit. Parce que j'allais na banda ko banganga. Mais lorsque je suis né d'eau et d'esprit, nde siko banda wana vie nanga changer. Omona, donc les gens aujourd'hui partent à l'église mais ba changer te. Parce que ba objectif ya l'église eza ya ya bonzoto. Omona balingi no bazwa no ya nzoto. Tozonga na thème na biso mama. Voilà, tozonga. Omona, je disais ceci que nous sommes par la foi fils de Dieu. Parce que yo moto revêtu Christ, nous avons droit ya héritage. Naolia bakiti na bamesa ah, ata nyau kondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni. Eloko te, oyebi ke ya Modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Tosala boye. Euh, ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Nazareta, c'est du sérieux. Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efongami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu ndenge eza so molongo kuna eh, mpona ozela susu kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozokende korécupere biloko ya olia ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka me yango ebandi mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso torécupere biloko ya kolia awa ya solo boutique nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduit alimentaire ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien, donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Hey, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, à face ya église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta, nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta toza na systeme ya mbimbi na mbongo ya shingom, mbongo moke, nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Omona, et voilà pourquoi soki totangi lisusu na Romain, Romain chapitre, Romain chapitre 8, Romain na otanga yango eza mwa molai, to comprendre à partir du verset 5. Je lis la parole au nom de Jésus. Ceux en effet qui vivent selon la chair s'affectionnent aux choses de la chair, tandis que ceux qui vivent selon l'esprit s'affectionnent aux choses de l'esprit. Voilà pourquoi toloba la naissance d'eau et d'esprit. Mpo moto as'affectionne na makambo eza molimo, fasa nini? Abotama mpe ya molimo. Et l'affection de la chair, c'est la mort, parce que moto ozovivre na nzoto, ovivre na liwa. Donc bien que bamona oza motu otambola, mais oza moto okufa. Omona, eh. Tandis que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix. La vie et la paix, naître d'eau et d'esprit. C'est pourquoi ozwa bomoi pour vivre vie na kimia. Amen, amen. Car la façon de la chair est inimitié contre Dieu, parce qu'elle ne se soumet pas à la loi de Dieu. Moto atambolaka na bonzoto, c'est-à-dire qu'aza conduit par la chair, les désirs de la chair, masanga, kolangwa, impudicité, kofinga, tout ça, oyokana jamais na Nzambe. Omona, oyokana jamais na Nzambe. Elle ne se soumet pas à la loi de Dieu. Or tosa ni mibeko ya Nzambe et qu'elle ne le peut même pas, akoka même pas. Or ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Omona, bato baotambola na nzoto bakosepesa Nzambe jamais. Omona, bakosepesa Nzambe jamais, ozala jamais béni mpa Nzambe. Omona, parce que ozotambola na mosuni, oza concentré na ba impudicité, na kolanga masanga, baboîte de nuit via lisumu, kindumba, impudicité, non, nyonso ya mabe, parce que nzoto nde ezotambwisa yo. Tocontinue. Or ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Or mutu fasa nini? Asepesa Nzambe. Papa na nga, mwana nyonso asepesa yo te, ese osepela na ye po opesa cadeau. Même so opesa mwasi na yo cadeau, il faut asepesa yo. Soki asepesa yo te, opesa cadeau ndenge omona. Parce que mutu so nga azala apambama mpa Nzambe, il faut asepesa Nzambe. Pour vous, abi, pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'esprit, si du moins l'esprit de Dieu habite en vous. Si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Soki oza na Saint Esprit te, oza ya Nzambe te. Omona, soki oza na Saint Esprit te, oza ya Nzambe te. Donc omona, et si Christ est en vous, le corps est vrai est mort à cause du péché, mais l'esprit est vie à cause de la justice. Et, le, et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous. Yoka. Yoka la Bible lobi na abi na na nini? Na 13. Si vous vivez si vous vivez selon la si vous vivez selon la chair, vous mourrez. Mais si par l'esprit vous faites mourir les actions du corps, vous vivrez. Au moins. Car tous ceux qui sont conduits par l'esprit de Dieu sont fils de Dieu. Amen, amen. Amen. Tous ceux qui sont conduits par l'esprit de Dieu sont fils de Dieu. Mm. Est-ce que question mitu nous avons ensemble? Est-ce que Saint-Esprit est tambusaka otote? Est-ce que vous baptême d'eau d'esprit? Bando yak église. Ba projet nous ba objectif nous l'église ezalaka nini? Est-ce que c'est pour recevoir le Saint-Esprit? To ezalaka po ozwa kaka obika kaka na maladie ono esili. Mais soki obiki na maladie wana maladie lisusu ekuti ekuti yo rempli te. Soki eye lisusu donc satana nonyokola onosaka na yo. Omona soki olingi okoma que si je vis ce n'est plus moi qui vis c'est Christ qui vit en moi. Ne Galates 2:20 elobi tu dois naître d'eau et d'esprit. Omona voilà pourquoi je veux parler maintenant d'un homme dans la parole. Histoire moko na Genèse Genèse 27 maman na ngai. Genèse 27 ezali solo ya Isaac. La Bible dit Isaac devenait vieux et ses yeux s'étaient affaiblis au point qu'il ne voyait plus. Alors il pela Ésaü son fils aîné et il lui, et il lui dit mon fils, et il lui répondit me voici. Isaac tala na bien yo yo nani oyo Ésaü oloba me voici, est-ce que yo oza premier né? Babengi awa premier né, babengi premier né. Yo sikoyo oloba me voici, yo bosani ya bosani kateka premier né. Ésaü azalaki mwana liboso, azalaki liboso ya nani ya Jacob. Na bien totanga sikoyo na Genèse chapitre 25. Toke na verset, toke na, na, na verset 30 tina tokita tina 34. Et Ésaü dit à Jacob, laisse-moi, je te prie, manger de ces roues, de ces roues-là, car je suis fatigué. C'est pour cela qu'on a donné à Ésaü le nom d'Édom. Jacob dit, vends-moi aujourd'hui ton droit d'aînesse. Ésaü répondit, voici, je m'en vais mourir. À quoi me sert ce droit d'aînesse? Et Jacob dit, jure-le-moi d'abord. Et il le jura et lui vendit son droit d'aînesse à Jacob. Alors Jacob donna à Ésaü du pain et du potage de lentilles, il mangea et but. Puis s'éleva et s'en alla. C'est ainsi qu'Ésaü méprisa les droits d'aînesse. Monde atekaka droit d'aînesse na ye. Ateki boyaya na ye. Donc c'est Jacob ondaza yaya. C'est-à-dire en vérité et en esprit. Parce que Dieu cherche les faux adorateurs qui l'adorent en esprit et en vérité. Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent l'adorent aussi en esprit. Siko yebisa ngai, ya teki droit d'aînesse na ye. Na Jacob. Automatiquement en esprit. C'est-à-dire que bon, na Jacob cadet, mais na molimo aza cadet, ta mona suka te aza premier né. Makambo esalama, en réalité dans l'homme c'est l'esprit. C'est le premier né, ce n'est pas Ésaü. Lorsque Isaac cherche le premier né à bénir, à tirer l'héritage, Abenga, abengi premier né. Voilà pourquoi aussi je dis aux enfants de Dieu, l'héritage est destiné au premier né. L'héritage est destiné à bateau, baza né d'eau et d'esprit. Premier né d'entre les, entre les frères, la Bible dit, nous parle que Jésus est le premier né. Donc, il est aussi le premier né. Héritage eza mpona ba premier né. Donc bato nyonso baya bana mibale ya misato. Oh, aza mwana suka kokamwa Je parle en esprit. Je parle en esprit. Hein? Moto andimeli Yesu, akomi un na Yesu, akomi lokola Yesu, akomi dans un. Omona, sikoyo la Bible nous dit ceci. Jésus est le premier né parmi les morts. Il est le premier né par entre ses frères. Parmi ses frères, Jésus c'est le premier né d'entre ses frères. Omona, parce que moto andimeli Yesu, akomi un, akomi premier né automatiquement. Atoza mwana suka mama na bino papa na bino. Mais pour la Zambe, okomi, okomi, donc, okomi mwana Zambe, okomi fils. Omona, parce que là je parle de premier né. Moto hérité. Oh, alinga azali pamboli ya Isaac. Il veut être béni par Isaac. Il faut naître d'eau et d'esprit. Et naître d'esprit, c'est okomi mwana liboso parce qu'on ndimeli Yesu. Voilà pourquoi ici Jacob akomi mwana liboso parce que Ésaü atteint nini, atekeli ye droit de naissance. Que tu comprends sikoyo. Tu comprends sikoyo, totanga. Koteka droit de naissance et nous koloba nini? C'est quoi vendre ce? Pour nazala nazala makambo molimo, na makambo nzoto te. Omona Hébreu chapitre 12. Oh sakamandeleboshi. Chapitre 12. Nabandi na verset 14 tokita. Te avant nakoma na verset 14 nabandi na verset 16. À ce qu'il n'y a qu'il n'y ait ni impudique ni profane comme Ésaü qui pourrait me vendre son droit d'aînesse. À ce qu'il n'y ait ni impudique ni profane comme Ésaü. Babi babengi babengi Ésaü nani? Profane, impudique. Donc moto nyonso ateki droit d'aînesse na ye. Hein? Na c'est-à-dire que moto atama na impudicité. Moto atama na vie ya péché, atama na mensonge. Oza mwana Nzambe. Hein? Oyaka pe église. Mais vie eza vie ya impudicité. Eza vie ya mensonge, vie ya kokosa, vie ya, ya kindumba, vie ya masanga. Oza nani? Oteki droit d'aînesse na yo. Oza impudique lokola Esaü. Voilà pourquoi lorsque Isaac asenga asenga apambola mwana liboso, yo sikoyo se présenter ndeni wa mwana liboso te. Soki par exemple nalingi napambola sikoyo bana Nzambe. Yo oza mwana Nzambe to opambola ndeni. Donc tu, tu vas être béni na ndenge na oloba boye fo okoma no mwana nzambe omona et c'est le point eza mpe eza yango mpe compliqué te mpo okoma mwana nzambe peut-être po otama dans la vie impudicité via kindumba nzambe apesi yo seconde chance abi soki oyoki mongongo na nga n'endurcis pas ton cœur. Jésus frappe, hein, devant la porte de ton cœur. Soki ofongoli akoti avandi achange yo. Donc pesa lelo vino na Yesu mpo ozala béni par, par Dieu. Omona ocomprendre nga mama na nga nde alobi. C'est-à-dire que Esaü awa aza impudique, aza profane. Profane aza moto oyo aza nini? Mosusu mpe omona neke ah, naza na nga déjà béni, naa na babien na nga, naza babiloko na nga, naza béni, sikoyo naokelandela. Nayebi bénédiction. Bénédiction fo ezala emema mpe na vie na yo. Soki oza béni mais oza na paix te, wana kimia te, soya bénédiction solo. Omona bato ebele omonaka baza na bandako mapango, baza na kimia te, baza na kimia te parce que Satan nde apesi bango. Mama na nga, ata naza na eloko te boye, je suis en paix, je suis l'homme le plus heureux du monde. Omona, parce que j'ai Jésus, c'est ça ma bénédiction. J'ai le Saint-Esprit, c'est ça la bénédiction. J'ai la vie éternelle. Omona, c'est ça la bénédiction, c'est ça l'héritage. Omona, mais je sais qu'avec le temps, dans un nyonso Nzambe abombeli ngai. J'ai la promesse de Dieu en moi. Nasala ba promesse maman na ngai nayebisa yo. Et ce qui me oyo bato balanda biso, je souhaite que l'homme prospère à tous égards. L'homme veut que l'homme mène, Nzambe alingi que l'homme mène une vie paisible et heureuse ici sur la terre. Mais vie noza heureuse te. Oza na mapango oza heureux te na libala na yo. Oza heureuse te na libala na yo. C'est esanga sikoyo oza, est-ce oza heureux? Donc faut ozala heureux, mbongo faut ozala heureux na mbongo. Bato be wala mbongo ba heureux te, ba na paix te. Omona sikoyo problème wana. Tokenda pasteur bazo bazo makambo eza ya molimo, pardon biso matanda. Voilà pourquoi j'ai parlé ici que Esaü ne te présente pas lorsque Isaac t'appelle. C'est Jacob qui doit se présenter. Kobenga pe makambo moyibi te. Makambo molimo eza bongo mama na ngai. Donc mama na ngai ozolanda biso, botama na molimo mpo ozala hérité, ozwa héritage oyo Nzambe abombeli yo. Imaginez Esaü se présenter. Na continue lecture. Isaac dit, voici donc je suis vieux, je ne connais pas les jours de ma mort. Moni. Maintenant donc je prie, je te prie, prends tes armes, ton carquois et ton arc, va dans les champs et chasse-moi du gibier. Fais-moi aimer comme j'aime et apporte-les-moi à manger afin que mon âme te bénisse avant que je meure. Alingaki apambola mwana liboso. Rebecca écouta ce qu'Isaac disait à Esaü son fils. Et Esaü s'en alla dans le champ pour chasser du gibier et pour les rapporter. Ah! Rebecca asali nini? Azalaki wana osala nini? Ayoka. Sikoyo naloba lelo Rebecca, c'est qui Rebecca? Toke susu, totangi na totangi na bolimbisa nga, totangi na 1 Corinthiens 1 Corinthiens chapitre 2. Ba Nzambe makambo eza très important. Babili na bandi na 1 Corinthiens chapitre 2 le verset 10. Babi na bayika na 9. Mais comme il est écrit, ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'œil n'a point entendues et qui se sont point montées au cœur de l'homme, des choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment. Ok. Dieu nous les a révélées par l'Esprit, car l'Esprit sonde tout, même les profondeurs de Dieu. Ok, non, nalobi. Rebecca ici c'est le Saint-Esprit. Voilà pourquoi Jacob a été que kuna ba luka premier né, ayebaki yango te. Mais Rebecca azalaki wana oyoka. Ayoka ba parce que babis il sonde même le cœur, le, il, il sonde la, les profondeurs de Dieu. Omona. Jacob ayebi eloko te ke kuna papa fa pambola mwana liboso. On a molimo déjà. Ayaki na li premier né. Omona. Parce que Esaü atekelaki ye droit de naissance. Sikoyo Rebecca ayoki nyonso, Rebecca aza na révélation. Le Saint-Esprit connaît quel enfant doit, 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 prendre, doit, doit être béni à l'église. Le Saint-Esprit sait, bato dans l'église, le Saint-Esprit sait. Ayebi bato oyo église, banani baza ya ye to bango baza ya ye te. Omona. Pendant que les hommes de Dieu te déclaraka maloba. Ekitaka na mabela malamu. Na mabela mabe ekovanda te. Omona. Lorsque moi je déclare la bénédiction, na vie ya moto ekokwela na mabele ya malamu ebotambo na mabele ya malamu omona voilà pourquoi ici rebecca azalaki ozoyoka lipamboli oyo azalaki destiné mpo na bapremier ne hmm, isaac alingi apambola ezau or na molimo ye aza premier ne te sikoyo yoka makambo nani yoka makambo sikoyo rebecca abandi awa abi rebecca écouta ce qu'isaac disait à son à, à, à Esaü son fils babenge son fils balobi te Esaü s'en alla dans les champs pour chasser du gibier pour les rapporter. Moi que bana nzambe bana bana satana ba forçaka makambo. Imona ba ake na zamba. Mais est-ce que Jacob il a forcé qui lokola nani nde Esaü a forcé boye? Yoka. Puis Rebecca dit à Jacob son fils, voici j'ai entendu ton père qui parlait ainsi à Esaü ton frère. Apporte-moi du gibier et fais-moi un mets que je mange, que je mangerai. Mm -hmm. Rebecca dit à Jacob son fils, voici j'ai entendu ton père qui parlait ainsi à Esaü ton frère. Apporte-moi du gibier et fais-moi un mets que je mangerai et je te bénirai devant l'Éternel avant ma mort. Yoka bénédiction éternelle. Maintenant mon fils, écoute ma voix à l'égard de ce que je recommande. Oza Jacob, oza premier né, faut yoka au Saint-Esprit azoyebisa. Je dois être conduit par l'Esprit. Omona, bato aza conduit par l'Esprit, ba on est baba na nzambe. Voilà pourquoi awa sikoyo Rebecca so préparer sikoyo nani? Jacob pour hériter. Bazala béni par Isaac. Yoka, voilà pourquoi tu dois écouter. Ok, moi mbango. Eh. Faut écouter. Tozokima na sima. Nayebi te mateya ese kosila nzambe makambo eza wa. Ah, soki esili te bandeko ya le Nazaria bozala patient. Ata ba nsima pasteur. Bon, na topesa ba détails mais botanga kaka euh, Genèse 27, le premier verset tina C. Moi je parle c'est nalobi. OK. Oza oza Jacob. Mm -hmm. C'est-à-dire opesa vino na Yesu. Mm. Le Saint-Esprit te conduit. Mm. Sikoyo fo yoka oyo mama azosala nini? Azoyebisa yo, Rebecca azoyebisa yo, le Saint-Esprit azoyebisa osala. Pour être béni par Isaac. Aujourd'hui, l'église des enfants de Dieu n'obéissent pas, ne mettent pas en pratique oyo basala Nzambe bazoyebisa bango. Parce que biso Nzambe a placé biso devant bino pour la koconduire bino bozala bozwa bo hériter makambo Nzambe apesi. Omona Rebecca akomi ko préparer nani? Jacob. Jacob, ce n'est plus Jacob. Selon la chair, c'est Esaü en esprit parce que c'est le premier-né. Omona. Voilà pourquoi siko Rebecca asali nini? Ebise kende kozula nga biloko wana. Mais là nasepeli nini? Rebecca ye moko abandi kolamba biloko mpo nini Isaac alia parce que ye nde ayebi biloko nini papa alingaka ayebi bamungu ayebi pipi nini atia ngai nayebi yango te donc voilà pourquoi moto aza na saint esprit tala ye nde ameta mosusu parce que mpo sepesa nzambe fo saint esprit asunga yo omona voilà pourquoi c'est important mwana nzambe azwa saint esprit alambi biloko nyonso biloko nasepeli na rebeka avant pesa ye biloko rebeka asali nini il a, elle a pris les plus beaux vêtements d'esaü na ndako alatisi yango nani alatisi yango jacob c'est à dire que le saint esprit ava pesa yo biloko oyo mpo nani apambola yo offrande na yo mpo ezala greye tu dois porter le vêtement d'esaü tu dois porter le vêtement de premier né mm. le vêtement de premier né c'est le vêtement d'esaü oyo rebeka azwi yango na ndako ya sika alatisi yo jacob parce que eyi pourquoi alatisaki yango parce que devant isaac isaac ava pambola yo akosimba yo nanu mais moto ayebisaki kaka ezali kende osala nga biloko mais esaki ete kaka osimbela bilamba mais rebeka ayebi makambo wana asali nini azwi bilamba ya sika et ce que je parle aujourd'hui le vêtement c'est quoi enfant de dieu le vêtement c'est le fruit du saint esprit le saint esprit te fera mettre le vêtement omona et le vêtement yango ekopermettre yo ntango okóma liboso ya isaac ayeba koza ezau malgre oza jacob na nzoto me na molimo yango elobaki oza, oza, oza jacob oza ezau voilà pourquoi le saint esprit fa apesa yo le faut produire le fruit de l'esprit omona soki otangi na galate chapitre 5 le verset 22 omona le fruit de l'esprit eza nini omona c'est l'œuvre de c'est l'amour c'est le pardon c'est la justice ba bonnes œuvres yango nde esepesaka nzambe. Mais yo moto otambola na impudicité lokola Esaü, okohériter eloko te. Et les vêtements que tu dois porter, c'est les vêtements du Saint-Esprit, le fruit de l'Esprit, po ere okoma liboso ya Isaac. Asimba yo, asentir que oza Esaü. Voilà pourquoi nani nani Jacob ntango Rebecca alatisi ye bilamba, ensuite apesi ye nini biloko wana. Omona apesi ye biloko, ere ase présenter maintenant liboso ya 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 Isaac. Ayebisi nini Isaac, ayebisi nini? C'est qui wana? Oh ya abi nini? Aza Jacob abi c'est Esaü. Omona parce que la bénédiction cherchait Esaü le premier né. Elle a commis boye, ayebisi approche-toi donc que je te touche. Pona yeba soki réellement oza nani? Oza moto aveugle, imagine aveugle, amona bien te. Ayaki na posa simba po ayeba réellement soki eza Esaü. C'est-à-dire baoyeba omona Nzambe par les vêtements que tu portes. Nga donc toyeba yo pasteur par le vêtement que tu portes. Toyeba yo mondimi na, na, na nini par les vêtements. Voilà pourquoi Rebecca a fait préparer, a fait porter. Pardon papa na ngai nayebi ete eleki nalobaka na sauter. Omona tokocontinue tokocontinue plus tard. Voilà pourquoi soutenir les émissions. Bambongo na bino opesa biso mpo toleka baémission. Eza malamu nayebi ke tolobela yango. Soit bobenga nga na plus 243 82 37 47 046 082 plus 243 82 37 47 046. Vraiment c'était très bon. Bana Nzambe nyonso oyo baza mposa suite ya émission oyo boréagir pour que émission eleka lisusu, boyeba continuité nango ezalaki ndenge nini, esukaki ndenge nini. Vraiment eza ba révélation yango nalobi, il envoya sa parole et sa parole leur guérit. Voilà, bozala toujours branché. Merci na maman Tiffany Moko, la princesse de l'éternel. Merci na bana nyonso to États-Unis, famille qui asiswa mobimba. Merci na Ricardo Bapende, Ricardo Bapende, Ricardo Bapende na États-Unis d'Amérique, moi na États-Unis ya tongo. Merci na bino nyonso to tokutani na prochaine numéro. Nasepela ta motu moko. Oui, salut. Papa nasepelaka mpona motu moko. Ozolanda nga problème no nayebi yango te, mais Nzambe ayebi. Kaka ndenge osimbi motema, so moto ezosala mpa simba motu no, je vais déclarer sur ta vie. Nzambe kaka nde bano bandimi kokota na alliance, mpe bandimi bazala bazala baptisé d'eau et d'esprit. Papa na ngai visite bango. Décision ozwi wana, mandat ozala yango elimwa kaka sikoyo. Problème ozala yango ekata na sikoyo na kombo na Yesu Masiya. Sois béni et que le Saint-Esprit vous baptise du Saint-Esprit. Au nom de Jésus, obenganga pour témoigner ton Nzambe nanga kopambola yo. Au nom de Jésus-Christ, ainsi je prie. Amen. Naolia bakiti na bamesa. Ah, ata nyau kondoko. Namona yo. Natya yo na mwamba. Na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni. Eloko te, oyebi ke ya modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Sarita, c'est du sérieux. Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efongami kombo nango Nazareth. Nakufi e. Agence lisusu. Ndenge eza so molongo kuna. Mpona ozela susu kuna eza mambo ya molongo te. Ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto, biso tozoke korécupérer biloko ya olia. Ah, tika boye ko. Ye so mona makambo bongo na monde. Bato bapesi mbongo kuna bino boke récupérer biloko ya olia na agence. Ezalaka. Mais yango ebandi. Mama. Leki na ngai ayebisi ngai, mais nandimi te. Nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai. Bapesi mbongo kuna, biso torécupérer biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo même baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, à face ya église catholique. Ah, Saint Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Spain. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokesitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe